kana nai toko kata na makofi pe tito gozokisa yo tala sokoli oki ndokite aza nelongi ya banguku makole yenga malokola mama bikukula eba Fabrice président kene de tous les présidents maître Yang de Kofi Ngombe Fumulaza Fwenga Lupele Mapouvoir Papa Safou d'Angola DJ Manager international double face la bossanité petit nangai Malala voix du star elle back faire Pitoun Jambia connaissance ya Didier ya Dadi Pino News Boyoke logo yu sagulaketo kakulaketo kukuniki kumakaka sagulaketo kumamiki kumakoka sinkwedwe sikumalela sinkwekwe sikumalela Santa mia sia otan Santa nyu esta mista weana hana sia hina Ima Santa esta hana haina Imi hana waina Santa Ini awasa Bana make binonyo subu bina dance Kalulaka Esito koti Kalulaka Esito moni Bambish omone ningaite Mbayo sila papa na la joie Goda Gino Boss Puto mascotte Esye Asya talaka Money Ayaka Asaka Sila Mayana Nasata Nati Awama Papa Vede International Oloki Papa Chant français Zalika Wano blokango ya kubloke Toki Papa Lelo komona yitu Mama Yiga mpwana mvwanda Lokatere mpasani mjuwa Yo yede kufinga ngasi Kanti mpwana uza kuyamba Yosa kalokatena ngai Kanti lokatere kuyamba banani Bisu bantu Lokatena yitsa ki Ye basaka ye Mwasi na yu na yibi basitela Abu Epa na ngai mtumise Ifase nga nga audience Nengo yo ye pa na ngai osengo audience Sona niko kotsa yo Omona Ona lokatera na nga na kupisa Mala dibuso ilongi yo mwenye kumi ya lupango Mala dibuso Ibi nga ite Na yibi bisale kusaba Na papa kaste wana Yiba bantu Ndo tuvandi boyo Kansi musumuntu muswa kusalisa yo uyibi yete mama Yiba Nako yeba ye Na yeba yete tadami na yoni na seo sepela Nango Ngai nazali Mama prophetesse ya malonga Kona yeba kabe tadami Nyoso bakota kana lupango Na yebi ya yo Ngana yo naza dute Kode nana Hey Kamutu Kaila kei Kansi siko yo mongu na yena nyema kia dini Nani ya kustamata Pesa mana pesa Pesa mana pesa ya kisi Iye muko kakasima mbwana Iye muka yibi kisi nio tusaya Mwani siko yo ndimiko zanga Nandimite kansi yo mtu za kuluba mongu ya Pesa kisi soko mpesa mwongi za kisi te pesa mana singa Dimi wana Gama wana nako pesa Bwana kati ya dimi wana Asana nyumuna Kasi tika na kino kupesa ye mbwana Ukama doji Pesa na mbomu Ngana simba kuto kile simba likana Omani nengo suki Okay, ikambuke. Ipa kaka mukile zali mukuse. Eza kaka mukuse. Eza kamula hite mukile ya mukuse kaka. Okay. 知道什么时候现在我受了小心着过。 ngandi mna wana expliquer kama nyonso to prof wana koloba za na allergie pesa na cours na très bien na ndenge mokete problème donc ça me suffit à jati sincho musha tout ce que ça dans soja show avumeli mingi kuna na Chine afani mina ba jaki ba taichi banana nyonso to pesa pe ba cours kuna ndenge mokete ndenge pa ina Congo pe na Congo pesa pe ba cours lelo kokute na chance vraiment en tout cas ça peut posa na ngai na za posa moni ba voyage na salaka amona kenda ba Chine wana oui, la langue est très importante. Ça aussi, moi, je couche du jour. Si tu es dans le je couche du jour, si tu es dans le jour, quand tu es dans le jour, Nenga ozanga na poso bandoki ba Chine wana 6 mois ya pamba oye bango déjà c'est pe dozala dene sengo OK pas de problème so kuto
送小不了，叔叔故事家都担心嘛，你在当估计少了。Ah, donc abi lelo akobanda na basilabe po tobanda koavance malembe malembe abana basilabe mwa moke moke oyeba bongo tokobanda koavance malembe malembe. Surtout oyo eza très important, eza mingi na basalutation po eza accéléré quoi. Mwa basalutation kotuna boni yo oyo nini biloko wana eza très important na yeba. Itan ayi hani hatwana. Ah, surtout ça故事。 Okay. 上到说不出，故事大到说的说，上到。 Abi kaka lelo oyeba yango mbala moko C'est nyonso. vrai. Pas de problème alors. 说是这，故事大都是吧，那说，都是故事这。 Abi tokodémarrer na biso eza ngo na problème te mais yo moko siko zande na esprit awa zala pe na esprit parce tozali. Pas de problème, naza concentré. 说到说，甚至说，是故事到啥，上周说说。 So bokutana na mutu moko ndeni nokopesa mbote fara fara. 你好，你好。 Ni hao lingoloba bonjour ni hao. Donc so yazoloba yozongisaka ni hao. 少故事这，你好。 Zongisaka na sima na ni hao wana lingoloba bonjour. Bonjour 你 chérie. 好，说不出的说。 Pesi papa mbote apesi papa mbote. Chérie, oyo professeur awa apprendre nga cours ya chinois tara nde na voyagera. Kuna ebanga. Na liboso natala boye église eza kopela moto na bamama oyo babimaka na 5 heures bakende kozwa moto baye wana bato tutundi moto eza kopela na église bato mawa mama moko mokulu azalaki wana atuni moto alibumu oyo abandaki kovanda wana me papa yo ovandi awa mpenza église mpenza libusu na yo eza kopela moto yoka diponse ya moto alibumu wana mama tika na yo ngai navandaka awa mikolo nyonso bango soki bayela tongo poko moto ekitawa moto ekitawa moto ekitawa sikoyo moto ekiti église babeleli moto epeli. Oh sorry bato bajiki baziki wapi babaya kaka moto ezalaki wana na babiloko ya paster nde moto epeli moto omoni kobengaka bibengabenga osote mawa iseyo Bébé, bamemeli ngai mpe kaka lelo te nayebai na osola na yo. Obenge nga na telefone. Mon amour, nayebi ke okozonga no te papa. Monsieur, otelema. Non, mon amour, que ça vous tout simplement. Baye yo za mwasa libala. Baye déjà awa po bapesa yo ko obia nini? Cours ya oyeba langa chinois te, Voilà. chinois. Langa chinois mwasa libala. Osa likambo mbali nona ndako ayebi te, osa lese po vandisi bana mibali. Mais chérie, chérie, Dis monsieur, botelema. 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 Ezala mbala suka. Ezala mbala suka. Na lobby que ça soit la dernière fois, boya na lupango. Monika lupango ndenge za boy. Sudo. Hapo bosana. Oya aza mwasi nanga. Mwasa mutu bozo ya ko dialogue na ye po boyebisa mbali na ye. OK. Na boyi komenase bino. OK. Ezala ndinga mabeta chef. Non. Chichon. Na otomboka. Sona tomboki na kobeta. Na biso sona tomboki na kobeta. Webi. Sona tomboki na kobeta. Na malebo. Na boyi. Boss, ezala ndenge ya kimia mama nde s'intéresse lokola alinga kende ba Chine yango wana obaki balukela ye mutu abando pesa ye cours ya. Ngana koza mutu apiso ko. Chérie, mabeni nomoni na kati papa na ngai. Yaza chinois. Omona te. Sinda moto dosi akasidia. Zientani masho yo. Monte kote sa do show. Donc avandi mingi na Chine ayebi ki chinois donc ndenga zana ko tele tembete akopesa. Bobi maeza na mbala suka na mona bino ate bobi ma. Apesa pena makambo pa madame na yo moko ndima. So sinda mbata boni ke mushi tata so da suku shiya ko to. Sa sinda. So do show wo. Sa sinda. Arrêtez ma face. Monsieur. Nala ntombwa. Nala ntombwa. Nala tabilo kwa siko. Bobo mona siko granda nanga. Nala wana mnopozo bozo tsana. Non. Bobo bloquer nanga. Chérie, ponyo sala nga boye vraiment. Non, ozaki kosana beta yo. Na misu na bango to na beta bango na misu na yo. Parce que eloko beta ça na eloko ni ya mabe yo. Yo za mwasa ibala uvandisi bato opona ni. Bon nde na za bona ba ventrier ne baza. Ya ona bina fina ngai nde na za bona nga penda na koso na mutu te pona bala ya solo wana. Oye bisangana za l'informer. Oye zanda kunanga. En plus botiki kuna boye na sima. Ndi mfane ba ni kudilolo ni ngulona konsuaya Nakokuza fungula toilette. Fungula toilette. papa yaka Mama.
uzuluka kaka fungule ya toilette ukota toilette za malamu nakotaka bien nabwaka et puis tangu uzukenda kusala utikeli yango bantu uyuka nsonyi te me kumema mai kaka ya kukenda nango kuna ufoyoka nsonyi ya kumema kanchini na luwangu bamona yoke okei na toilette mama wana discours mubutu kuta kufa tika discours avana nukote fona nunyika toilette chali siku te fona toilette fona savo leta kama ti décider kusukula kama toilette yo sukula ka toilette mala bon na kubanda mbita bana kubanda kasama lukula kubanda sukula di busu bongo ukenda kuna sina ya ngapenda yibisi yo fusukula nani jibuso yo nano oyo ngana zana moso na pesi yo ubibisa mais lukula ashi na ngana bumbaka yango na bumbela uzana kasi ne kasi ra izali papa si kasi ne izali te savo toilette pe muntu kutoka na kasi ne infecta na kuzwa mama kuzwa wapi papa nazanga ite zina na sala papa mama pesa fungula meka kuchangwa hata kibanda yako una kwa pesa yo kuna tusitu kangi na anga nzambe na ubimisa mama pesa fungula sio bomba ngo fungula ngweza ya lini fungula yanga mona pesa sanga fungula izawa na jibele na iza kuna mama pesa nga fungula ngana zama ta fungula pesa obo pesa fungula toilette anika nano toilette yo nika nika ni pesa unika ka toilette ho unika ka toilette mama ta yo nika zira na ngani kuswana te na malemba kuswana te Dennis na malemba pesa fungula tala bobonganya lo tala yelenta pesa fungula yelenta tala na sari buti yaza lenta butika fungula nuno potele mulwangu natika na po na moni natika na po meka kutika ngo bando kumudala Dennis no ko ana lo ba songa na zalo ba ngote prof pardon buke non te pardon prof en tout cas bolimbisanga vraiment na oyeleki mobali nanga azalaka bongo ye bazwa ne aponaka moto kosalela te en tout cas expliquer prof bolimbisanga vraiment sizama shukuda zao abi limusaye sao to sukusiswa mushutojo samusizwa kushidzawa so tasukushukwa sizo nenga zawa na ko wana ko bete wana po uti ni shini yani mtaba jete ko landa boete biwa shina ndi bana te asala bongo te suto sundu mushukusha to so da xiao bon yela sko likamna yo mondo lingilandi solo la c'est quoi problème nangeza boy ngana za posta vraiment na iba lango moni po ça très importante pour ngai sikoyo na uzwa horreur na ye comme ça ce jour ya ozalate ngana obenga bino jour boy azalaka te na jour boy po bopesanga couronne. Ok, na expliquer prof. Expliquer prof. Suta shao, si de sundo mo sho kuguda sa, sunso chudo saudo kwa. Ça va maman, tu comprends. Yende ngaza boye, aza papa na aza chinois. Maman na yende aza congolaise. Donc ndenga za na zani na makila sikoyo ya ba chinois. Donc il tala kandi tutala ba film ukaka ba tamle ba mi bali ba ne bo bitumba ba mi bali ba sela biso be spectacle tinande père wasala sala bo yeba tension e komi ko mata asala mo ba kia yo mo na dossier ka merci beaucoup que beau fita ta transport hein beau fita ta transport Suta shao usizi dam shudo koso za no pena mtema yo kita merci beaucoup na obenga sinso shuku wada shao OK bien sian dao shao tikala malamu merci comme si na ko sotise na kitu kanda afanda hapo ubira ukangabilo na tika kanti tika na kubuma na kumujia na kubuma munene za bantu mibale te munene za bantu mibale te nazaka ka centre ndenga naza boy mais mukuwa moko vanda bakoma bunda bumunisha kangana bunda kate bunda tuna bana kalasa na biso ba sa bunina na kote le poza na bana to bota te umela milangi na lubi uzuyoka uzuyoka nenga zoka ko sanga msapite ko sanga msapite kitsa na se uzuyoka nenga ikanga miyo ngana mezi milangi ye mutu amelisa ngai milangi kitsa na kota nano ye mutu amelisa yenda kota ya kota umoni makambo yekoluka na ndako umoni makambo yekoluka na ndako ngamulinga mema likuwa na kama tabilo ngamulinga mema fo tala umonye seleba bidi ufolukasa uyibi yango seleba bidi ufolukasa ufinga kangala mungu ya mungu ubadi basi mibale ukukufa noki kasamu wako ubadi basi mibale bikana kwa kasamu wako na kufa kaka kai muntu alibusuka afa kwa wafombo alwaye azofinga ngana mela mila kuyo kufinga ngana mungu ya mungu ya melisa ngana mila isa iloko yo tomona muntu amela mulai
Utomana mundamela mula toka matamula ina. Mais comment ça va encore on va avoir problème hein. Ma ko rakota. Nga na meli so mula uyu ka nega ba mela mula yo ko mela ya mu yo ko mela mula ngiro. Na bota ka Voilà. Maman, bilamba na kopesa te na kanyango. Ma chérie. Neti otoloba ne ba orphelin. Na okena to kopesa bango na orphelin. Na moko na luki bango na pesi bango. Neti yo tonda mbongo za na bambongo na ebele. Luka mususu osombela bango me ngala yeba te na mona te. Oh amour. Na ke amour. Na ke. Na ba usaki déjà pour la kende pour. Etalinga te ma chérie. Etalinga te. Amour. Wow. Amour. Zambalola. Ok, amour. Zambalola, amour, vraiment. Wow. Dino, otiki baba yosakana kangi l'église opengu tokomena batiki baba bofongwani pasa na yo mpe poza kosaba ndimi so bandimi bakuti oyo sen touti komelela Mashako Nini? Mama yaka mama Nini? Mama yaka Nini? Mama yaka Tera pasta pour maman. Mama, bonjour. Bandimi bakoti. Ametani yo kamana ni kuduwa. Mama nini? Maman koti na ndio kwa mama. Je vais prendre un peu. Mais alors, Maman koti na ndio. non, on ne doit pas y aller. Yaka. Maman, je suis fatigué. Fatigué. J'étais à l'église. Au Mélimingi. Non, on avait 5 cents. 5 cents ya whisky. Eh, papa c'était pas pingouin ya solo. 5 cents ya whisky. Mama. Ofungule pa utekuna hapo nani? Zongana no wa. Yo ni bandini ba sole kaba mona ye. Mama zobi matei mama nanga. Zena ngaka na kotse na nanga. Omoni nenda me imbenga kayo ko yutsa kanduka dina. Mama, okolongana ndako izela. Okolongana ndako nanga. Unasali nini? Usoni ngande ba mona mwana na nanga. Rabita Salabo. Gai nazo déposer hein? On continue ça la course au Nazanango. On se retrouve demain. Demain vers tout à l'après-midi. Hein? L'après-midi. Mais avant, moi, je voulais te dire ceci. On n'est pas bêtise, monsieur. Ma chère amie. Voilà. Moi, c'est nayo, asuri nayo, mingi. Mingi alors. Tu sais, je crois que c'est un gros bombe là à côté. Je connais les affinités que j'ai avec Vital. N'est-ce pas? Alors, il y a un petit là-bas. Ce qu'il y a l'autre, ça va faire un gars entre nous, ça là. C'est parce que je voulais vraiment que tu progresses na idée, na culture là-bas. Kambo ya bazo. Mais l'aventure na yo ça là wana non. Nasakana tena mama. Tu peux capter. Comme je peux ça. Nasakana mina koli. Seigneur Jésus. Na koli. Mtayoka koli Na koli. OK. Kola malam. Non, c'est là. Mais na lubibo. Nazo nalingaki nazonga Belgique. Moi ndiko ba déconfiné hein. Kolo ba vol les zongi après levé à état d'urgence.
fallait que je fasse un voyage na zonga nanu Belgique. Après celui na zongi. Mais on m'a dit que ba conteneur on a tina gina na Chine kuna et comme mais il faudrait que ngai moko na zala sur place certains documents. Oui, c'est un problème na zala ngozali difficulté à langue. Donc c'est vrai comment? On dit maté que voilà pasteur. Pasteur raison na kuti. Maman botangai. Ah! Na yo kibino. Na yo kibino. Ma pasteur. Na yo mama pasteur mobimba. Oza kotonga. Oyebite kotonga ezala na Bible ezali lisumu munene. Po ozo bebisa lokumu ya muninga. Hein? Mama pasteur. Okote ya boyende na l'église na bino. Yango bozo uza mapamboli te. Hein? Oya kutenga mwana na aleki bino azata la église batonde batonda. Bozo mona église na eza ya bino ya bamanza te, eza église etelema na nguya nyoso. Onza masalela kai. Bino loko ni basalela ka bino. Ma banganga bakomi ko yawo. Kobota kate pasteur mobimba mwana te. Eloko bokota malonga te, kiti na ndako te. C'est mon frère, azui sanga pona bonde la pona ye, pe lisusu na bekana nuko sungaye pe ponzamba sungaye azal équilibré. Ozo sepelobi que c'est une église à monene, mais réputation na ye. Ya ponzamba za nango besoin. Yondo opesa ye honneur. Ti da opesa honneur ti. Yo kominzambe. Nzamba tsenga pa monsieur que pasteur, yo ba kuzo benga yo pasteur yango mimo minzambe. Eh, ngai pasteur Joseph na pe mutu. Na oposa mabe pasteur que zo pa oposa conseil. Nemo pe lelo se passer tozo sama benga pasteur Joseph na ko pese be conseil mande ko na ngali za ko botinga na ye ya lambala suka na yoka makuru ndenga mabete ya lambala suka na kunduzela bino preavis boyoki yango ya lambala suka na yebisi bino malimbisa na mwana na ngai te wana za lisu moko hein lisu moko na ngai na ninga mutatonga yete popo kino tonga ipa batu yoso oh pasteur mama shako azaka na mona pasteur mona na yebo na boy yebisange na Bible bakoma nini na Bible sika nana lobaki Jésus angwa komaki ke bomela ka masanga te hein yebisanga lelo suku yebisanga verset wana to kuiba bo la sanga verset balobaki ke na Bible bomela mama bolimbisi mama ngai pardon verset mila ko na Bible c'est mon frère ndenge botaye ko buta ata ni mbongo ngo yango ya bandimi na ye moko Mama limbisa ngala. Atame. Era bandimi na ye ba pese di mi wone kina masa. Numondi muna ko kanga mana ba pese. Ya ba tote. Wa muni masa apese de mbongo na ba akanga ngona masanga. Akanga ngona ya publicité, akanga ngona nini etali binote. Pardon, tika yo ba so azuna so apam. Donc difficulté ya langue nazo ebate qui peut yo yebi mutu moko te bien chinois wa komi tungisa mate naza solution en contact nanga naza solution pour yo lo baka chinois yo na lo baka te e bongo siko mais naza na mutu alo baka relation ba négliger ngo te mutu ya bien paysage peut bien parler madame nanga aza na chinois moko pesaka pour chinois ah bon ouais Ziko Nathalie ko la chinois. Ouais, pas yekula, y'a sa femme d'affaires. Ouais. Ah là là là. Pour ayekula, ngana osolola na ye. A bengisa ye, aya tokutana, to solola pona monisa ye. Oh. Asa vraiment c'est un chinois ou bien en tout cas c'est débrouillard. Bon, comment na ye, koyoka pe façon parler na ye, asa pena chinois, mais asa ba chinois moko ba umeli awa. Au Mela Congo, bon, non, on a qui na madame, bon. Non, on a un dingue à déjà, c'est vrai. Ouais. Ah, donc ça a posé Nathalie. En tout cas, on a web ça Nathalie. Non, problème est alors si c'est comme ça, tout ça la bonne. Moi je vais t'appeler. Hein? Comme ça, yo zoli na rendez-vous na ye pour que na maintenant on écoute na ye. Ah, après ça un peu moins ba notion parce que il y a des documents. Oyo kaye na mona indenga azoloba. Bon. On va un document, on a les assurés de chinois. On va terminer de parler en cours de route. Hein.
donc awa bazoba osomi bazio mesure batongi mama tosanga no ya lero po lero ezali kambulo kita grave lero kwa moningi eleki ya yo talero kwa shari wana eleki ya bango misambanda pesa lisongo kimisambanda mbangu oye koto tenga la bambanda ngana zakala mbanda te mbanda yemo kwa sai yebela mbanda yebela po lero kona ngana linga kambanda simate tokena taye sava tokena taye papa bozo ngali liba bon nous les tailleurs on est là. Vous êtes les tailleurs des Français? On est des tailleurs. Des Français de Lingala. Papa, comment on dit la moyo? La zone bibalero. Les autres ont un musique. Et là, comme on dit les qui ayo. Il y a un bâtiment, on n'a pas chargé et voilà. Bon, il y a des avis qui fait. Il y a des avis au sommet, au Tony. Tozo merci pour ça, madame. Toza kwa adoré au polibanda na yo. Nana ngwa lokola yo. Nana ngwa comprendre na yo. Yo za dit la louange et adoration. Tu mérites le veilleux parce que sans toi notre vie n'a pas de sens. Sans toi notre vie n'a pas de sens. Nini makelele na lopango na ngai boyi. Hein? Omona église awo papa c'est que yokana ka boyi te église na lopango na ngai bosa konimena na bakozamboka te balobaki pas question ya église bino boche na benga basoda l'église peut-être que l'église fonctionner mais puis toujours ça mais les problèmes na ndako na ngai te osinaki nani permission permission ya nani oyo okomi kosambela même wana parce que zo ayaki na basambela te problème te ngaka ni komi problème na lopango na bango ya ye tata na ya tikelaka ye eza ya yo ya yo lopango oningosi otekelanga lopango Sabine bobandaka église après boteki eza nango église te eza na intercession ya mokito osala bandeko na boyini na yo papanga oui wana osale na ngai sans effet na yo au nom de Jésus je na lopango mama esili nango te mama papa dia ke tokesamba na ndako comprendre na émission na tani obengelanga ngaka zokende yo zotika bien na édition na ndako kuna kipeka na kobenga na nga professeur wana te na kotenge oui c'est parce que yo mobali nango respectera batutin hein muto aye vraiment mbala liboso moni na ndako o respecta et o telemisa professeur o alinga pesa nga langue isa kuna ngai isa kuna muninga na nga sopo na kobenga yete sopo na kobenga e kenga pe na kobenga na ngai te non ngana lobi benga na kobenga yete benga ye na kobenga yete po makambo sala ke za isoni na misu na ngai ozo telemisa batu bongo ata yo mona obenga na ngai yete yo mo tuluka ndenge na obenga na ngai Nathalie na obenga te na Nathalie ambo Alors mon frère, yo moko luka moyen obenga Nathalie bosolola nde bosolola po ngai nazo comprendre te benga ye muka benga professeur na ye. OK. Benga ye même si ko benga ye. OK, à tout à l'heure. butika na bino akoya kobeta bino nga kuti mukolo na kani na lobi te lelo mpenza na kusala ye mabe na ke na meleli bimelamele na meli kwiti ti awa na yewe liboso na ye nakobitala ye naza koka koluba te état de santé nazosenga so kwiti te oza moto efosalela barégime santé nanga siko olingi naikuma na ye mandefu ibele lokula yo soki ibele lokula yo kuni boyeko nga naza na santé olympique monaka santé nanga te papa moninga kutu ndenge aza wana o soki azalaka nani soki azalaka nani akosuka eza lopango na biso lelo soki oza te eza ya lopango ya internet eza lopango nanga ernel en tout cas mwana mwasi wana soki azalaka leta tokolakisa mpena leta ya original aza olika mingi mwasi oyo bakaka makele lopango lelo ntongo makele midi makele mpona mokolo na oyo akofata soki alamina ntongo aza oyisanga papa
yaka tutia papa akeba na ye alinga boma yo pour récupérer le pango wana akeba na ye sans effet na ye na ye botia soki aza besoin otia ezemi po mwana aza héritage na lopango wana akosi akosi na ye papa ipo ntimi na yango se yo ntimi na yo papa botia unité na pareil na ngai po tobenga ndeko na ye aza na place ya vie kana na ngai tokokata na makofi mpe ti tokozokisa yo tala soboyi oyo kindoki te aza na elongi ya bangubu makole yengama lokola mama bikokula eba Fabrice, président Kane de tous les présidents, maître Yang Kofi Ngombe, Fumulaja, Fwenga Rupele, Ma Pouvoir, Papa Safu Dangoda, Didier Manager international, double face. La bosanité petit nangai, Malala.